mutu nyoso sala na alliance inconscient sans que yo yeba alliance nyoso sala ma ki appartient à cadeau PG à kabela o eloko à kabela o portable à kabela o montre à kabela o mbongo à sobela o elamba quel que soit eloko nyoso mutu apesa yo sans que yo yeba nzo kande ezala ki alliance ya sala ki na yo na tongale la Nazela elamba ya kabela kingai. Nazela ya mbongo. Nazela ya montre. Nazela portable. Nazela elamba. Nazela eloko ya kolia ya pesa ngai. So nazela eloko ya kumela ya melisa ngai. Zoka nezala ki alliance salama sanki na yeba. Natonga lelo. Nazo pebi sangu ya alliance wana. Nazo pebi sa nyosu ikota kati na ngai. Nazo pebi sa nyosu ya sala nazela alliance wana. Na kombo na yeso klit mesia. Mamo zo pondele longo na ngai. Papo zo pondele longo na ngai. Natonga lelo ba alliance inkonsia nyosu. Uwe salama nazela eloko wa mutu yolia. Nazela ya eloko ya kabela yo. Nazela ya mbongo ya kabela yo. Uzako pebi se longo na ngai. Uzo pondela. Bandako pebi sa. Nazo bise alliance nyosu. Uwe za kati na ngai oyo mutu wa sala ezala azala bomoy ezala asya kufa onyo swa kabela ngai onyo swa pesa ngai elamba akabela nga mbongo asomela nga eloko ezala portable ezala montre ezala eloko ya kolia asomela ngai ezala mbongo akabela ngai zokande ezala ka alliance zokande alliance batama na simba na tonga lela nazo brise nangu ya makila alliance wana epepa alliance wana epandara alliance wana epepa mama pondela Papa Pondela, Balia se Salama, Nazela Bakado, Balia se Salama, Nazela Mbongo, Balia Salama, Nazela Eloko, Mutwa Kapelangai, Nazako Pepisa, Na Priste Balia Sona, Na Tongwale Lo, E Pebana Makila, E Pandana Makila, E Pebana Makila, E Pandana Makila, Alliance Caché Nyoso, E Salama Nazela Kado, Alliance Caché Nyoso, E Salama Eloko Nalia, Alliance Caché Nyoso, E Salama Nenge Mbongo, Bape Sangai, Nazoko Pepisango, E Pepisama, E Bazana, mama bazaba alianswana, balianswana upeba, ezala siya kufaki, ezala azala pomoi, ungana mwona kalaba ndoto langai, uwa pesa nga kindoki, nanzela ya kado, uya balangai, nanzela ya kado, uya kotakati langai, nanzela ya kabele me priyame kwa semate, balianswana upeba, mutu wa kotakati nao, apate luka somela yo, mutu wa luka kayo, apate luka pesa, zoka nezala ki alianswe salama, point de contact, point de control, porte d'entrée nyosu, efokuma nanzela ya kado, mutu wa misala, Azala la bomoi, azala sakufa, ou la pese loko, pour akote la gai, ou la pese loko, pour abalangai, ou la pesa eloko, pour pesa kakindoki, ou la pesa eloko, pour aitilise ngai, na zo pondela, na tongwale lo, aliasona epepa, aliasona epanzala, aliasona epepa, aliasona epanzala, aliasona epepa, azala mama mutanga, azala papa mutanga, azala koko mobali, azala koko mwasi, azala mutabala, aliasona epepa, aliasona epepa, azala kope, azala kopine, azala fiancé, azala mutabala, eloko na epepa, alliance wana mutu abalabala nyosu mutu nyosu akabela o kado akabela o voiture akabela o lopango akabela o bijou akabela o portable akabela o montre alliance wana epepa alliance wana epepa alliance wana epepa na tonga lelo alliance wana epepa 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 na mbongo wa pesa nga na portable asobela nga alliance epepa alliance epepa tokoma lipala na zela ya portable tokoma lipala na zela ya montre tokoma ba camarade na zela ya mbongo yo kabela kinga alliance wana epepa alliance wana epepa alliance wana epanza alliance wana epepa alliance wana epanza na nguya makila na baby sango na kata tonga lelo gloire à Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus peke ko ordonné na mutu nyoso azwa mayele na mutu azwa cerveau na yo Asalela kama ile nao maila mutu esila yo comprendre kate nako koma français obosana nako loba français obosana na ba verbe obosana na langue zo kokorate mais pourtant za ki mutu maele na tonga lelo ko pone lelo ngona ngai
mutu nyoso wasela la kama ile nangai mutu nyoso azwa servo nanga asela la kona kindoki obere me prier avec moi ce matin na tonga lelo uso libere kaka moto et kine kutuma maboko na ye moto et kine kulanda place nyoso servo na ezali a libere kona tonga lelo uso peta maboko uso tinda moto au nom de Jésus uso pondi le longo nanga mkulu uso tinda moto na yona tonga lelo et kine kutuma maboko a moto nyoso hotel nyoso mutu nyoso ayiba servo na ngai uasele la kama ele la ngai maile la ngai kirasi ya bo mwana elubiri ya français na ngai nyoso ya zwa intellect na ngai place zali constat na ngai inconstat na ngai maile mutu na ngai place yangu sali nazo tinda moto mama tinda moto moto ebana kutuma maboko na ye moto ebana kulanda isika nyoso basele la kaservo na ngai moto ekita lela moto elanda lela moto ekita lela mama tinda moto papa tinda moto isika nyoso basele la kaservo na ngai bakomisa servo na ngai motera mutuka bazwa servo na ngai bakomisa ordinateur na monda tenebre moto ekita kuna moto elanda jago moto ekita kuna moto elanda jago nazo tinda moto Nazo pele la moto, moto ekende, esika moto nyoso, azwa maele la ngai, asele la kango, nakindoki, akoma ministre, nakindoki, akoma chef, nakindoki, nazela maele la ngai, moto ekita lelo, moto ekita kuna, moto elanda yango, moto ekita, bele metinda moto na tonga lelo mama, oso libere moto ekende kuna, ekende kuluka place, bakumba maele, nakata bondoki, basele la kama maele la ngai, nakata bondoki, bakuma ba depite, nakata bondoki, Bakoma ba ministre nakacha bondoki bakomisa mutu na ngai servo na ngai ordinateur nakacha bondoki mama tinda moto papa tinda moto na tongale la moto etanda moto etumba moto elanda moto etumba moto elanda moto etumba maile na ngai bongo na ngai servo na ngai epa bakende nyonso ezali kuna epanda kozwa moto epanda kozwa moto ba servo na ngai servo ya pana servo ya mwasi Bakende na mayele, moyena kangata verset biblique, ezala kate, ata verset biblique na butu, moyena zwango, ezala kate, place bakende na go, obele me prie avec moi ce matin, ezala place bakima na mayele, ezala place servo ezali, motwe kende, motwe tumba, motwe landa, motwe tumba, motwe landa, motwe tumba, motwe landa, motwe tumba, na tumba lela, motwe landa, mayele kende, na kacha bondoki, mayele zali, na kacha bondoki, Maele langa epima, bopo epima, sefo langa epima, sefo langa epima, sefo langa epima, banda ko libere siko, banda ko botula, banda ko zwa, banda ko botula, na kombo na Yesu Masia, nazo zwa sefo nangai, nazo zwa maele nangai, nazo zwa yango, mama banda ko botula, ozo songisa na mutu, oza ko zwa par la foi, ozo songisa, oza ko zwa, oza ko songisa, songisa maele, songisa maele, songisa servo, songisa français, songisa nyoso, bakene na bondoki, Osa kozwa nazo songisa bongo na ngai nazo songisa maele na ngai naza kozongisa memoire na ngai ba perte memoire ekweya ba perte memoire esila mama bondela papa bondela na tonga lelo maele ezonga bongo ezonga maele bomwana ezonga maele kelasi ezonga ba français na ngai ezonga ba verset biblique ezonga ezonga bele me prie mama prie maele zali Epa ezali, bana kozwa yango, bana kozongisa, bana kozwa yango, bana kozongisa na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazarete. Pe oza kolongola eloko nyonso batia na kati ya servo na yo. Ezala nyoka. Nyoka ezala kati ya mutu afanda wana. Nyoka atambolaka na mutu. Ezala basili, sili ya kindoki. Ezala suki na yo. Eloko nyonso batia na divwa suki. Et là, on a un niveau moutou. O bacha, loko la antenne. O bacha, loko la piste. O bacha, loko la marque. O bacha, loko la semence. Na tonga lela, en battant les mains. Ozo pète ma boko na moto. Ozo tinda moto. Allez, bandako tinda moto. Nazo tinda moto. Na kata moto na ngai. Na tonga lela. E pandako tumba. E ziki sa. Basila kindoki. E ziki sa. Nyoka nyoso. Azala servo na ngai. Azo faya. Azo faya. Azo faya. Ozo pète ma boko. Ozo tinda moto. Azala kata moto. A bongo la ka. A bongo la ka likonga. A bongo la ka tonga. Nkolo likwika. Nkolo migraine. Ye wana. Azo faya. Azo faya. Aïe.
Ayiba Kamayele, a contrôlé le cerveau, a longo la bongo, a joie faille, a joie faille, a joie faille, oso peta maboko, na mutuna yo, oso kote sa mote kota, mutulanga ezala saturé, ezala rempli par le feu, ezala rempli par le feu, ba nyoka bazika, ba nyoka batumbama, nyoso zala mutu, basila kindoki, e joie faille, e joie faille, e joie faille, mama kote sa moto, papa kote sa moto, ezana serpent, na kacha moto, serpent kindoki, azana mutu na yo, azana mutu na yo, azana mutu na yo, nkolo bandoto mabe, azana mutu na yo, oya bendaka, bandoto mabe, fabricateur des mauvais songes, fabricateur, yabandoto lokuta, yabandoto mabe, yabandoto marie de nu, yabandoto kolia, aza mosikate, na kacha mutu na, azo faya, azo faya, azo faya, oligos faya, oligos faya, moto kita, moto kumbaye, moto kita, moto tumbaye, moto kita, moto tumbaye, place au fandi, na kacha bongo, place au fandi, na kuna yo, eza mutu na ngai, na kuna yo, eza na kacha servo, ezo faya, ezo faya, ezo faya, ezo faya, ambata le me, ozo sekwe mutu, ozo sekwe mutu, banyoka ebi madero, banyoka ebi madero, banyoka ebi madero, bansila kindoki, e panda kosika, e panda kosika, ezo faya, obi le me breve kwa senater, le serpent te libère, le serpent prend feu, le serpent prend feu, le serpent de la tête, il prend feu, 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 azo ningana na mutu, azo ningana na cerveau, azo faya, azo faya, azo faya, azo faya, nyoka apima, nyoka apima, nyoka atika cerveau, na kombo de Yesu Christ Masia, au nom puissant de Jésus, na kombo de Yesu Christ Masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus, na kombo de Yesu Christ Masia, ozo tinatiko moto, place nyonso, bakumba eloko na yo, ozo kunuku bele la pongo, moto, e kita, na hotel nyonso, oyo zana eloko na yo yansoto, batinda yango kuna, moto tumba, moto ayiba kyango, bayiba yo eloko, bayiba yo sous-vêtements, bayiba yo soutien, bayiba yo chaussettes, bayiba yo cinglet, ezala mpoku mouta yibango, ezala mpese mouta yibango, bakene na bande hygiénique na bandoto, omona mboa zui bande hygiénique, omona poku zui bande hygiénique, eloko nyonso ebunga oyo ya nzoto, place bakumba ngo na kata tonga lelo bele mele le Seigneur. Uzo bele la moto kende kutumba mpuku wana, mpuku kindoki azika, mbwa kindoki wana azika, mpesa kindoki azika, peko kusukisa na makila maesu mesia, elimu sa eloko na yo, uzo pundi lelongo na ngai, mkulu azo tinda moto, na putongwa lelao, ekende kutumba, mpese nyoswa kindoki, mbwa nyoswa molili, mpuku nyoswa molili, uwa hiba eloko na ndaku na ngai, uwa limu isa suvetema, uwa limu isa eloko akati ya nzoto, suvetema, sutien, chosete, sengle, uwa ngani nyoswa ya kati ya nzoto limwa, ya mwasi na ngai, ya bana na ngai, natanga lala, motwe landa, motwe landa yolela, motwe landa, mama priye, papa priye, natanga lala, motwe landa mpese wana, motwe landa mpuku wana, motwela na mbwa wana, mbwa ya molili, motwela na yo, motwela na yo, motwela na yo, motwe tumba yo, motwela na yo, motwela na yo, elanda bambwa, elanda bampese, elanda bampukwe, bampukwa molili, motwela da, motwela da, motwela da, mutu nyoso, abongola kimpuku, mutu nyoso, abongola kimpese, mutu nyoso, abongola kimbwa, akikozwa, elamba na ngai, bandi jenike, souvetema, soutena ngai, soengle na ngai, montre la taille au lion, montre la taille au lion, montre la taille au lion, montre la tête à ton malala, montre la taille, montre la taille, montre le cahier, montre la taille, montre le cahier, et le cahier, et la taille, et ton baillet, et la taille, et ton baillet, montre la taille, montre ton baillot, montre la taille, montre ton baillot, on s'en pète à ma banco, baissez-moi la asika, moi voilà asika, moi voilà asika, baissez-moi la asika, nous voilà asika, moi voilà asika, baissez-moi la asika, nous voilà asika, montre la taille, montre la taille, montre la taille. Montre la taille, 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 montre la taille
moi, moi et mon lili, azoa sous-vêtement, azoa elamba, azoa chaussette, azoa elamba, azoa cinglé, azoa lingette, montez la gagne, montez tout maillé, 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 montez la gagne, montez tout maillot, montez la gagne, azoa pampette à moi, azoa couche à moi, et bien mettez la faille, montez la gagne, montez la gagne, montez tout maillot, montez tout maillot. Monte tumba, tout ça combien de la chicoyo, ma kira ne soukut masia, le sang de Jésus, et pendant qu'on limuisa, non souya soa, et l'amba ya kati, et limuisa souvetema, et limuisa soutien, et limuisa légette, et limuisa bandigénique, et limuisa pampeta moana, et pendant qu'on limona makila, place à Gwesali, et limona makila, et limona makila, et limona makila, et limona makila, le sang de Jésus, makila et limuisa, makila et limuisa, makila et limuisa, place légette, sali, place bandigénique, sali. Place sous vêtements et sali, place cinglés sali, chaussettes et sali, et dis mon amakila, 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 makila et limousa, makila et limousa, kata hôtel, et pas ezala liboulon poukou, makila et limousa, makila et limousa, et dis mon amakila, et dis mon amakila, et dis mon amakila, bas sous vêtements et limoua, bas cinglés et limoua, bas tempête et limoua, ton alala, au nom de Jésus, la combonne est sur Clitomassia. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, aux otikala kimasikoyo, aux otikala kimasikoyo, aux otikala kimasikoyo, aux otikala kimana tongalela, nazo bondela pona tiana yo. Ce matin, je prie pour toi, ce matin, nazo libéré makila, makila ne so klik masia, et zo kena katre kwen, et si kanyoso, et zana et loko no yanzoto, oye bunga, bandabo moana, et loko a banana yo, et loko a mobali na yo, lingette, bandigenique, et loko a katia nzoto nyoso, souvetement nyoso, cingle nyoso, o nyoso li soutien, o nyoso loko a kati, oye lata, oye zala ki na mulungi na yo, na toki na yo, ya mobali na yo, place zali, place bakumba na go, bakena go physiquement, spirituellement, ba iba ya kuiba, physiquement, ba botola ko botola, bébé, ça va concentrer ce matin, je libère les sangs de la yo, ma kiane so klit masia, ezo lubana tongale la, ezo landa, ezo luka, ezo landa, nanda kwanga gawana, ezo landa, place elamba ne zali, place souvetema ekende, eza la banda bo mwana, eza la place okolake, place yo tangake, et si ka nyonso kena ki vacances, et li moi brisquement, chaussette et li moi yo, bazwa yo chaussette, bazwa tapete mwana, bazwa kouche a mwana, bazwa cingle, bilamba ya kati nyonso, place bakumbango, et pandako li mwana makila, makila na yeso krito, et pandako li mwisango, et li mwana makila, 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 makila na yeso, et pandako li mwisango, et pandako li mwisango, na kacha ba loge, na kacha ba hôtel, place ya mwesali, na tonga le lan, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, et zoli moi, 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 la combo na eso clito, et zoli moi, kakandeye ba yiba chango, et zoli moi, Karaligé Bungaki, et son limoi la Dakanganga, et son limoi la Catalange, et son limoi la Catanzongo, et son limoi, et son limoi, et son limoi, par les sangs de Jésus-Christ. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, na bébé signe sur ma salaki, na binamano akati, na détruit nos balobaki. Nabilamano wakati, na bibi sinyo soba programa ki, nabilamano wakati, pe na détruit ma conséquence matérielle, ma conséquence physique. Oh nous sommes là qui n'ont là et l'ambano à quatre bons acquis. Ma bébé, ça m'a combiné sur Christ Messia. Puis n'a rendu ni les sans effets, bah rituel, bah incantation, bah envoûtement nous sur la salle qui. N'a rendu ni les sans effets, n'a tombé là. Par la puissance des sangs de Jésus, par la puissance des noms de Jésus Christ. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Puis bisoba sur le coin de mon tout le monde, gloire et louange à toi, notre Seigneur. Et sauveur,
Jésus-Christ de Nazareth. Alibana siko ko pambola mokola lelo. Ozo pambola jona lelo. Lubana pamboli mokola lelo. Je suis délivré. Je suis guéri. Je suis plus que vainqueur. Je reçois ma délivrance. Je reçois ma guérison. Jona lelo za jona ngai. Non se ko sala ma eko pamboma. Naza molongi. Ozo pambola jona lelo. Ozo pambola ba démarche na yo. Ozo pambola dossier na yo. Ozo pambola bala na yo. Pambola pambola. Pambola ndako mobimba. Pambola makolo na yo. Pambola baboko na yo. Pambola mwana suka pambola mwana liboso luba mwana bakitoko luba journal lelo eza journal miracle maso eko salama eko simba. Je suis béni, je suis délivré, je suis pas n'importe qui. Grâce na bonheur eza bongo partage na ngai na kombo kitoko na Yesu Christ maso na Nazareth biso bato lobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus Christ de Nazareth. Nzamba pambola biso baso. C'était bien moi votre pasteur missionnaire Bangi Florent, tout ça, bon, on a Katamboka, Mokonzi, Paris, place Lingomba, Ezali Bongo, tout le bakito coupé, ça, bon, on va communiquer Mikoloyo, tout suis Saliasika, na Villeneuve, les rois, tout ça, on a Bongo, tout suis programme, après confinement, on est tout bandi, na Saliasika, na Villeneuve, les rois, tout coupé, ça, bon, on va dresse, nios, on va coordonner, nios, na Mikoloyo, tout ça, Kobanda, déjà, tout comme, na Esika, mon sous, tout le monde, na Katavili, Chatio, nous avons Pambola, Bisso, Basso, Pé, à Pambola, Papa Crispe, Mama Kati Jokebe, de Banana Bango Basso, Bozana Posta Bobengi Bongo na 06-33-38-75-90, 06-33-38-75-90, pour nous recevoir coordonnées, nous surtout pour nous essayer de nous abonner là. Nous avons pas mal de bisous, Basso, bye bye.